Nzambe ya lola azali na bomoi balingami, Nzambe azali makasi na biso, Nzambe azali elonga na biso, Nzambe aza Yahweh, Nzambe oyo tobelelaka. Balingami, tozomona awa eh, Biblia ezali koloba na biso maloba ewutaki epai ya mokambi Jeremie, mosali na Nzambe, profete na Nzambe. Koya koyebisa libota na Yisraele, koya koyebisa mokonzi Seruse, mokonzi ya Perse, haleluya, mpo na ndako ya Nzambe oyo ezalaki kokweya. Mpo na ndako na Nzambe esengelaki etongama, esengelaki balingami etelema. Lelo temi na biso ezali ke mama longa Babylone. Aleluya! Eske toza makasi mpo na kolonga Babilone? Tolonga Babilone balingami. Maloba oyo esakolamaki na monoko ya profete Jeremie, yango akomisaki yango esika mokonzi Serusi azalaki. Balingami toyokaka mongongo ya nani tango Nzambe alobaka? Na tango tozali koyokaka ba prophète, est-ce que Nzambe oyo kolo maloba toyokaka pe mongongo na ye? Toyokaka mongongo na Nzambe? Awa prophète Jeremie, Nzambe alobaki na matoyi na ye. Toyebi yango ke prophète Jeremie tango abandi mosala, pasi na ye nionso, mosala na ye nionso, abandelaki yango na mboka ya Babylone. Alleluia! Mokanda ya sango malamu, Alleluia! Mokanda ya sango malamu balingami, ezali mokanda oyo ezali kolobela biso libota ya Israël. Esdra asalaki na Bezarielite, asalaki na mokonzi Seruse. Nionso babandaki kosala, babandaki kosala na yango elongo. Sango malamu oyo ezalaki koteyama, nguya ezalaki kowuta toujours na Nzambe. Recommandation ezalaki kowuta toujours na Nzambe. Mitindo ebandaki kowuta toujours na Nzambe. Est-ce que biso tozali kotinda, tozali kotosa pardon, mitindo na Nzambe? Esdra azalaki nganga ya Nzambe balingami. Est-ce que yo na nga lelo tozali pe banganga ya Nzambe? Pe na tango wana na mboka ya Perse balingami moto azalaki kosala ezalaki mokonzi Seruse. Nionso Esdra azalaki kosala bazalaki na contact na mosala na mokonzi Seruse mpo na kosala mosala ya kotelemisa ekuke na Nzambe. Aleluya ba mama. Mpe na ntango wana, balingami, mokanda ya Sango Malamu ezalaki na nguya. Ezali lokola lelo te, balingami, mokanda ya Sango Malamu, bakoma kosalela yango b'importe quoi, bakoma kolela yango mbongo na bango, Liloba na Nzambe ekoma ya koteka, Liloba na Nzambe ekoma ya kobwaka na balabala, balingami. Mais na ntango wana, Bible elobi, Liloba na Nzambe ezalaki na nguya. Haleluya! Tanke libota na Yisraele na mboka na, na Babiloni balingami, tozali koyeba mokonzi Bukondonazare oyo azalaki na ditetire koleka, oyo aniokolaki Baisraeliti balingami. Baisraeliti baniokwamaki kaka na Ezipti te, ti na Babiloni mpe baniokwamaki. Amen. Nde maloba na Nzambe eyaki na monoko ya profete Jeremie koya koyebisa yango mokonzi Seruse ke akangisa bato, abongisa bibundeli, abongisa biloko ya misala. Mpo na nini? Ndako ya Nzambe ezalaki deja kokweya, esengelaki batelemisa yango. Aleluya! Ndenge tozomona lelo ndako na Nzambe ezali ya kokweya, balingami. Moto azali kotelemisa ndako ya Nzambe azali te. Moto na moto azali na ba affaires na ye. Moto na moto azali na mosala na ye. Moto akofongola eglise mpo na libumu na ye. Moto akofongola eglise mpo na prière te. Mais moto akofongola eglise mpo na libota na ye, mpo na dimi na offrande balingami. Alleluia. Mais Bible ezali koloba na biso mokonzi Cyrus azwaki recommandation. Azwaki recommandation wana, atelemaki, abelelaki, abetaki lindanda, alobaki mpo na mokili mobimba. Balingami, na ntango bazali koloba mpo na mokili mobimba, ezali ke banation nyonso, bikolo nyonso, bana nyonso, mingongo nyonso. Makomi elobi na Pisome, haleluya, 150, ke nyonso oyo ezali na pema, balingami, esengeli etelema mpo na kopambola Nzambe. Haleluya! Atelemaki mokonzi Serusi mpo na kopesa lindanda. Abetaki lindanda, abelelaki, balingami, alobaki, balingami, mpo ete ndako na Nzambe esengelaki etongama. Eske yo na ngai tozali kotonga ndako na Nzambe? Balingami, makasi ya sango malamu ekweisaki Babilone, ekweisaki mokonzi ya Babilone oyo azalaki komba, oyo azalaki komitombola. Me Nzambe alongaki ekolo na ye na souffrance ya ekolo na ye. Nzambe esengelaki abimisa bato oyo bazalaki na Babilone, bazonga na Jerusaleme, mpo ete na Jerusaleme ndako na Nzambe ezalaki kokweya. Aleluya! Tozomona na mokanda ya Nehemi 1, Bible elobi nini? Ke Nehemi azalaki kosala esika azalaki kozwa mbongo. Ntango ayokaka ndako na Nzambe ekwei na Jerusalemi, balingami, Nehemi aresistaki te. Nehemi atelemaki. Nehemi, balingami, abelelaki. Nehemi asengelaki, atikaki esika abandaki kozwa mbongo mpo na kokenda kolela. Me Bible ezali koloba na biso, Jere Nehemi azalaki meme pa prophète, azalaki meme pa soki sacerdote, azalaki ata pasteur te, ma azalaki mondimi simple, balingami. Aleluya! Yo na ngai tozali basali, balingami. Ole Israele ekufa, balingami, Israele ezongaki na bomoi na mboka ya Babilone mpo ete ezalaki na bato oyo batelemaki, ezalaki na bamutu oyo anonsaki, ezalaki na mutu oyo asimbaki Babil, oyo asimbaki Baisraelite. Aleluya! Esdra, balingami, azali kotalisa biso lolenge nini tokoki kozala na molende, lolenge nini tokoki kozala na molende na sango malamu, lolenge nini tokoki kotombolaka liloba na Nzambe, lolenge nini tokoki kotombola bamire oyo ezali kokweya. Balingami, ole bamire bandako na biso ekweya, me Zedra azali koloba na biso, esengeli totelemisa bamire wana oyo esengeli kokweya. Aleluya! Alobi na bango, bozonga na Jerusaleme. Azongisaki na Jerusalemi mpo amonaki souffrance na bango na Babilone. Mokonzi Bukondonazare, balingami, aniokolaki bango. Toyebi histoire ya Babilone, balingami. Babilone ezali nini? Babilone ezali mabe, Babilone ezali masumu, Babilone ezali mosoto, Babilone ezali libanda ya Yesu. Okangani donki na mutu oyo alingi Nzambe te, yango wana babengi Babilone. Me makasi na Nzambe, malgre nyonso wana esalamaki, balingami, nyonso wana esalamaki likolo kaka ya Salomo oyo atongaki ndako ya mabonza. Ndako wana ya mabonza Salomo asalaki, esengelaki lisusu mokonzi Bukondonazare atelemisa lisusu bibende, abanda korepare yango lisusu. Aleluya! Tozomona na mbotama ya Jesus, Herode azali kotinda banganga ba, ba Nzambe, azali koloba ke bokende, bokende kotala, soki bomoni ye, boya koloba na ngai, naya kongumbamela ye. Balingami, diable aza lokuta. Ye akanisaki ke ye akotonga lisusu mbala ya mibale ndako oyo etongamaki deja na maboko ya Salomo, nzokande ezalaki lokuta. Balingami, Israele esufra na mboka Babilone, esengelaki basali batelema, esengelaki Nzambe bomoi atelema, asokipe na peuple na ye. Eske yo na ngai tozali koyoka mongongo ya Nzambe wana? Nzambe ntango atindaka biso, totelemaka mpo na tosala. Aleluya! Mpo na sango malamu, balingami, na Daniele 3. Daniel alongaki Bukondonazar. Haleluya! Daniel alongaki, alongaki balingami Bukondonazar. Na ntango ya Bukondonazar, eza ntango oyo ezalaki mpe ya Daniel na baninga na ye balingami. Me Daniel alongaki Bukondonazar mpo ete Nzambe azalaki na Daniel, Nzambe azalaki na Meshaki, Nzambe azalaki na Shadrake, Nzambe azalaki na Abenego. Aleluya balingami. Toyebi ke Bukondonazar asalaki ekeko mpo na badaniele bakende kongumbamela ekeko wana. Eske biso ntango balukaka biso na bato ya mokili, tokendaka mpe tobini banzembo ya mokili? Na kati ya bandako na biso balingami, ba CD oyo toyokaka na internet tofongolaka balingami, banzembo nini biso toyokaka? Toza bato ya sangisa sangisa to toza bato to adoraka Nzambe? Matoyi azalaka na ye zoba balingami ntango mosusu olingi otala théâtre ntango mosusu olingi otala eloko songolo mpakala bamisusu batiaka mpe banzembo wana ya mokili matoyi azalaka na ye zoba moza wana te mpo no se concentre mpo na nzembo wana eske na bandako na biso balingami biso bachrétien eza na bandako mosusu basede ya nzambe ezali basede ya badefau ezali Alleluia ba mama. Nakoti na vie ya mutu te. Nakoti na vie ya mutu te. Me nalobi mpona tokoka kotonga ndako ya mabonza balingami esengeli tozala bosembo mpo ete kotonga ndako ya mabonza esengeli tobongisa nano benstrima haleluya Yo oyo se preparer te okotanga bible ndenge nini? Yo oyo dispose motema na yo te okotanga bible ndenge nini? Yo oyo olingi olamba soki biloko ya pondu na madesu ekoki te okolamba pondu yango ndenge nini? Preparons nous balingami, tomibongisa ntango ekomi moke. Tomibongisa, tomilengela. Baoyo bakendaki na Babilone balingami bazalaki na esika ya moto, me moto ezwaki bango te. Aleluya! Mbala moko mokonzi Seruse azwi parole, alobi ke botelema, botelema ndenge tozali boye, botelema. Mokonzi Serusi azwaki mpe bato mpe ya mboka mosusu mpo na kosenga or, mpo na kosenga palata, mpo na kokangisa bibende, mpo na kokangisa biloko oyo esengelaki batongela ndako ya mabonza. Wana Bible ezali koloba na biso na, 1, na 2 Chronique balingami 2 na 3, wana ezalaki preparation ya kotonga ya Salomon. David abongisaka deja bibundeli balingami mpo na Salomon. Malgre Nzambe alingaki te ke David mpo na misala na ye atongela ye ndako ya mabonza, me David apreparaki mwana na ye. Eske yo na nga lelo toprepare nini mpo na bana na biso? Aleluya ba mama. To prepare nini balingami? Eloko nini tozosala mpo ete bana na biso balamuka? Eloko nini biso tozosala mpo ete bana na biso bazala na boyebi? Bana na biso baza na basemanse balingami. Eske eloko nini tozosala? Effort nini biso tozosala? David ase preparaki mpo na Salomon. Haleluya! Balingami, asengaki wolo, asengaki palata. Alobi ke bopesa ngai nyonso ngai nazali na yango posa, mpo ete Mokonzi Nzambe apesi ngai autorite ya kosala nyonso oyo aza nango posa. Atambolaki. Balingami, totala Ezipti te, totala mpe Babiloni te. Bukondonazaro azalaki mapeka likolo, mapeka na ye Nzambe akitisaka yango. Farao oyo amimonaka eh, mokonzi wa bakonzi, Nzambe abomaki Ezipte, balingami, mpe Babiloni ezikaki. Haleluya! Ezra, Israele ebimaki Ezipte, Israele ebimaki Haleluya, Babilone. Babilone ezolakisa biso masumu. Babilone ezolakisa biso mabe. Ezipte ezolakisa biso mabe. Ezipte ezolakisa biso kokweya. Ezipte, soki yo otikali na Ezipte, na ndenge tokoti na 2022 balingami, okokokaka lisusu kotelema te. Haleluya. Chaque année, Nzambe, sunga ngai nazala developpe, sunga ngai nasala eloko boye, pambola ngai, pambola ngai. Mokolo nini okopambolama na kondima? Olobi ke Nzambe, esika ngai nakokaka te, kokisa ngai, nalingi na adore yo, nalingi nakotisa yo na kati ya motema na ngai. Me tosengaka kaka natonga ndako na ngai ya bomutu. Aleluya. Toboyi te tokolala mpe na bandako ya kitoko, me tokweyisa nanu Egypte. Tokweyisa nanu Babylone. Eske mva otonga ndako ya mabonza, ozali kokoka kokweyisa Babylone? Babundaka na Satana ntango obongisi minduki balingami. Soki minduki na yo obongisi yango nanu te, okokota na etumba ndenge nini? Soda mva akende bitumba balingami, akotaka nanu na formation. Yo osali ata formation moko te, lolenge nini yo okende kobunda? Alleluia! Biblia ezali koloba na biso na verse 4, bisika nyonso oyo Baisraelite bazalaki, ba, bato ya mboka wana bamemelaki bango argent, bamemelaki bango olo balingami, biloko nyonso oyo basalelaka mosala, bakokiselaki bango yango na nzela ya dimi na ofrande balingami. Na nzela ya mabondeli balingami, mpo ete mokonzi Serusi mpe atikalaki bongo te. Tozomona Zedre azalaki moto ya mabondeli balingami. Tozomona eza na esika mosusu version ezali koloba akendaki kosenga na mokonzi Seruse apesa ye makasi, apesa ye nzela mpo na bakila bilei balingami ye na libota ya Israele. Ekutami balingami na Esdra 8 na verset 21 ti na, na verset 23. Aleluya! Tosengaka makasi na biso epai ya nani? Tokotonga ndako ya mabonza lolenge nini? Bamisusu bazali kotongaka ndako ya mabonza na makofi. Bamisusu bazali kotongaka mai ya eh, mboka ya nini, ndako ya mabonza na kokosa. Mpo nazwa mbongo. Mbongo oyo ekomema ye na nzela ya kokufa. Mbongo ekomema ye na nzela ya liwa. Tolonga balingami. Mokonzi Seruse alongaki bayini mpo na bunzambe, mpo na bokonzi na Nzambe, mpo ete Nzambe atiaki maloba na monoko na ye, maloba oyo ezalaki ya nguya. Balingami, tokende na Jerusaleme, tobima na Babilone. Awa mokanda ya AG 1 verset 2 3 elobi na biso ke atindilaki biso mokonzi AG na ntango wana balingami, ndako na Nzambe ezalaki kokweya. Nazotanga mokanda ya AG, nakotanga kaka 2 verset na 2 ti na 3. Bible elobi boye, mokanda ya AG ezali na page 961. 961. Natangi maloba na Nzambe na mokanda ya AG1. Yawe ya nguya nyonso alobi boye, bato ya ekolo oyo balobi te tango, tango ya kotonga lisusu ndako ya Yawe ekoki nanu te. Na verse 3, Kasi Yawe alobi na bango boye na monoko ya profete Age, Bino bozali na na sote balingami na sote nazwa verse 6 eh? Nzambe alobi na bango boye Bango mpo ete biso ba-Israelite topesi reponse ke tango ekoki te ya kotonga ndako ya Yawe. Yawe na verse 6 alobi na bango boye, Bozali kokona mingi, kasi bilanga na bino ezali kobota mingi te. Bozali na biloko ya kolia, kasi ezali kokoka bino te. Mpo botonda, botonda, mpo botonda malamu. Bozali na vinu, kasi ezali kokoka te mpo bozala na esengo. Bozali na bilamba, kasi ezali kokoka te mpo na ebatela bino na malili, mpe lifuti oyo mosali azwaka ezali kosila lokola Atie yango na libenga ezali na madusu. Alleluia! Lokola atie yango na poche, ozobomba eloko na yo, me otia ya ozobomba yango na poche ya kotoboka. Ozo, ozobomba mbongo na yo na esika oyo ezali ya kotoboka. Mbongo wana ntango ekwei na nzela balingami, okoka lisusu kolokota yango te. Aleluya! Balingami, Biblia ezali koloba na biso mokonzi Seruse na verset 5 abengaki bashefi ya mboka ya Yuda, bashefi ya mboka ya Benjami, banganga-nzambe mpe Balevi bamibongisaki mpo na kokende kotonga ndako ya mabonza. Aleluya bamama. Nale deja tango mingi balingami, tango oyo tokoki kotonga ndako ya Yawe ekoki. Age azalaki profete ya Bayuda balingami, oyo amemaki sango mpo na totonga ndako ya mabonza. Komi biso tozali ba fatigue balingami, tozali kokoka kotonga ndako ya mabonza te. Yango wana natiki liloba epai ya mama. Amene. Merci maman, je reçois. Amen. Bonjour, bonjour ba maman. Samuel azoloba ete botosi eleki mabonza. Tosa maloba ya Nzambe, yango nde ezali kopambola, yango nde ezali kopesa biso boyebi, ezali kofungola biso mayele. Amen. Kopesa biso makasi mpo totelema mpo na kozwa elonga likolo ya banguna. Tozozanga matoyi, mingi tozangaka matoyi mpo na koyoka mongongo na Nzambe, ezali bobele mpo na Babilone, mpo na mikakatano, mpo na masumu oyo biso tozolinga kotika te. Alo yango wana bandeko, moto na moto tomitalaka, tozalaka souvent na ntango ya komitala. Est-ce que nazotambola ndenge esengeli? Est-ce que nazoyoka mongongo na Nzambe? Est-ce que oyo Nzambe moto azoloba na ngai? Po mingi mingi toyokaka mongongo ya, ya Nzambe te. Toyokaka mongongo ezosepelisa biso, nzoka mongongo esepelisaka nzoto ya biso ya masumu ezali mongongo ya monguna. Parce que Nzambe volonte na ye ezali contraire na oyo ya biso bato na mokili. Tomonaka kaka volonte ya Nzambe malamu te. Ah, mpo na nini Nzambe asali boye? Ah, mpo na nini ngai mpo nazala boye? Mpo na nini kaka ngai? Mais tomitunaka te, est ce que nazotambola na nzela ya Nzambe? Est ce que nazoyoka maloba na Nzambe? Est ce que nazosala oyo Nzambe azoloba na ngai nasala? Est ce que nazotosa mibeko ya Nzambe? Parce que liloba na Nzambe elobi ete botosi eleki mabonza. Orgueil eprecedaka chute. Alo bandeko, toyeba kotia, toyeba komitala. Tozotambola ndenge eza lisusu ntango ya kosakana te bandeko. Tokomi na ntango oyo ezali mpe ya kosakana te. Ezali ntango ya koluka vraiment elongi na Nzambe na motema moko. Parce que mbonge eza makasi mpe mopepe ezali makasi. Tomona te ke ezui kaka ezozua batu mosusu ngai ekozua ngai te. Moto aza epargne aza te. Parce que moto ako, ako, moto akobatela bomoi na ye aza te, kaka Nzambe moto abatelaka bomoi. Alors na ntango Ihr Anruf wird gehalten. Bitte warten Sie einen Moment. Please hold the line. Na ntango oyo Nzambe azopesa biso toyeba kotanga mikolo oyo Ihr Anruf wird gehalten. Bitte warten Sie einen Moment. Please hold the line. Seigneur, aide-nous avec cette ligne, cette ligne. Yahweh, zwa contrôle na ligne Ihr oyo. Anruf wird gehalten. Bitte warten Sie einen Moment. Please hold the line. Papa, totiki nyonso na maboko na yo. Papa, lokolo zwa Ihr contrôle. Anruf wird gehalten. Bitte warten Sie einen Moment. Please hold the line. Nzambe.